Kendaki koti kamukanda to memo epa ya Constant Omari mukambi ya Fédération Congolaise de Football Association to fekufa na bokuse. Tina ya mukanda izalaki ete lisanga ya motema pembe basepela kite na ndenge bakambi ya lina foot ba pesa ki bango bafuta amande sima mubulu moye mubimaki kati na bango na lisanga ya Sangabalende. Tola na eyano ya mukambi ya fekufa sima ya bokuta na yena bakambi ya motema pembe. Na tangi makambu bokomi nga na zonga ki dimanche net aux le bar ko bimana zo bimana zo voyager les sous la zo buna makambe équipement pour l'équipe nationale nayoki ni na futa zo ki décision mais tinenge tozo solo la boyer na nous tozo évocation ya dering ke alors ndeni boyo sa makelele awa ce ko fa au kata likambu oyo na nous officiellement évocation te. C'est ça la réalité. Non. Il faut des rings à respecter. Procédure. Voilà les bosso. Il y a mis balé. Na landa qui ba image lobi na butu. Bande ko nangai. Stade bosso komo na wana. Baza ko limisa biso po na zo bunda butu moyi. Bakanga yango na kafite ou bien na FIFA te. Toza na stade mi balete, nenge tozo lo balelo wa, martyr to ko beta na katite, no tolo bango na conférence na yi. Ba konzina no babilisi mo solo ya ko bongisa ba stade te. Alors, ce qui to tigi mo bulu na ba stade te, bakangi ba stade ko beta la wapi? Si ma yamaso moko pe ya bakambi ya Daring ke motema pembe, azanga ki maloba te. Tout ça sont Daring ko za dans la rue te. Et quoi ça na balabala te? Na ko le ki sa administration Daring na balabala te. Donc, bazala. Bazala patient, tozo landa procédure na dengue et sengeli. Mais baye bake bitumbo toza nango, eza bitumba ya OCG a comité, OCG a zola le sa, eza punate. Bitumbo toza nango, eza bitumba ya complot ezali contre dering. Il faut ba dering men, to la mouka. Mou dering men nyo so kote azali, to la mouka, poto libere dering na complot wana. Lokole ya Congo, dakisa ya mbongo wana.